Rwanda rejette toute clause de responsabilité dans un éventuel accord de paix, ce qui soulève de graves interrogations sur la sincérité de son engagement envers la paix. En République démocratique du Congo, nous acceptons pleinement d'être tenus responsables de nos actes, car le principe de responsabilité est le socle de toute résolution de conflit. Il impose à chaque partie de respecter scrupuleusement ses engagements avec rigueur et sincérité. Lorsqu'un accord est violé, le principe commande des conséquences claires et sans équivoque, qu'il s'agisse de sanctions ou de poursuites judiciaires, pour que justice et droit international ne soient pas de simples mots, mais des réalités. Sans responsabilité, il ne peut y avoir ni confiance, ni paix durable. La République démocratique du Congo réaffirme la nécessité impérative d'un mécanisme de justice régionale pour répondre aux violations flagrantes du droit international commises depuis la résurgence du M23 en 2022. Le Rwanda refuse catégoriquement l'inclusion de toute disposition visant à intégrer ce mécanisme dans l'accord de paix actuellement en discussion. Ce refus obstiné dévoile sans ambiguïté l'intention du Rwanda d'échapper à la lumière de la justice. Hier, j'ai passé 1h30 en tête-à-tête avec le président Tshisekedi, et donc il sait l'engagement de la France sur ce sujet, comme j'ai passé 1h30 en tête-à-tête avec le président Kagame ce matin. Et donc oui, la France, la francophonie reste mobilisée pour résoudre cette crise qui impacte gravement la RDC, et je réitère notre solidarité. Nous condamnons la violence, les actions de tous les groupes armés opérant en RDC et les atteintes à sa souveraineté territoriale, et il n'y a pas d'ambiguïté sur ce point. Hier, je l'ai dit moi-même, je n'ai été que parcellaire dans les citations, et il y a beaucoup de crises, de tensions, de situations de guerre que je n'ai pas citées. Juste après mon discours, j'ai retrouvé le président du Laos et on a parlé de la Birmanie, et je n'ai pas parlé en effet aussi de ce qui s'y joue. Donc qu'il n'y ait pas de malentendu, je pense que il se trouve pendant ces 2 jours le conflit sur lequel j'ai passé le plus de temps dans les réunions parallèles. Nous encourageons très clairement la RDC et le Rwanda à parvenir à un accord dans le cadre de la médiation angolaise, et l'OIF doit jouer un rôle en soutien des efforts régionaux à ce titre, et je l'ai dit successivement au président Tshisekedi et au président Kagame. Pour ce qui est de la France, nous avons toujours été clairs, et je l'ai redit aussi à l'un à l'autre. Nous appelons au retrait du M23 et des troupes rwandaises. Nous appelons aussi à procéder au démantèlement des FDLR et à tous les groupes armés en RDC et à l'arrêt des discours de haine. Nous appelons à la reprise d'un processus politique avec le M23 et toutes les composantes politiques pour permettre justement un chemin de paix et le retour plein et entier de la souveraineté et de l'intégrité territoriale de la RDC. Et donc nous souhaitons une approche globale pour régler le conflit en profondeur. C'est ce que j'ai évoqué avec les 2 présidents. Ndeko ya Congo botala ndaku oyo ya munene na kati ya Paris kuna nde esika travaux ya 19e sommet ya francophonie elekaki mokolo ya samedi le 5 octobre 2024 ezalaki bongo deuxième pe mokolo ya suka na yango travaux esalemaki na 2 temps na batongo chef d'état na ya gouvernement bazalaki na séance plénière po examiner tour à tour rapport ya président conférence ministérielle pour na travaux ya 45e session ya commission ministérielle P na audition ya rapport ya activité ya secrétaire général ya francophonie. Après chef d'état salaki pe misala na plénière ya communication ya assemblée parlementaire ya francophonie. Esengeli boyebake eza mbala ya liboso sommet ya francophonie et ezala na participation ya jeune créateur innovateur pe entrepreneur na bandeko ya société civile. Thème ezalaki bongo créer, innover, entreprendre po na misala ya jeune. Na après-midi chef d'état na gouvernement membre ya masolo balandelaki travaux na huis clos. Thème choisi ezalaki bongo un multilatéralisme renouvelé. Le président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bondi melanga ike, ye aboyaki na ye ko participer la session à huis clos. Avisitaki nyonso
oyo eza kuna na ambassade elongo na ambassadeur na biso le professeur Émile Ngoyi. Ezalaki pe occasion pour na ye akutana na communauté congolaise ya France. Elekaki kitoko avec impact na idéologie kaka ndenge boza komono entre les chefs de l'État congolais na ba compatriotes na ye. Biso pe mbondo ekolo tobetisika kambonda. Mwana ya Congo bondi melangai ke drame lokola MV Mardi oyo elekaki le 3 octobre 2024 na laka Kivu tellement que esali pasi makasi etindi l'État congolais à travers ministre social bavanda pona koluka elongo na gouverneur ya Sud Kivu ndenge nini bako harmoniser masolo na bango ya kotia kimia surtout na 22 corps oyo ekosenga ezonga Minova misusu ekokundama na Goma ba misusu baza na zone de santé nyoso tu esengeli koluka koyeba comment est-ce que esengeli kosala po calme ezala biloko pe esengeli ekabwana po bazwa ata souffle ya kovivre ba famille ba victime ba kosala ba deuil na ba enveloppe oyo ekosunga bango ba représenter ba famille oyo ba uti Minova bazwa ki pe temps ya kosolola na ministre pona oyo esengeli lokola assistance humanitaire pe sociale kotala pe ebele ya batu oyo balongwe Minova po na koluka bandeko na bango oyo bazindaki na masuwa bakondition nini esengeli bazalela bakompromis ya bien emonanaki oyo ekopermettre nyonso eleka kitoko malgré eza likama oyo ekweli bandeko donc jamais l'État congolais akotika bango isolé dossier oyo eza kaka à suivre yango pe biso tobetisika kambonda. Ndeko ya Congo bondi belangai ke na province ya Chopo mingi na Kisangani ba victime ya guerre ya Uganda donc plus de 1000 victimes de guerre baza kozwa misolo oyo l'État abandaka déjà kopesa bango selon ndenge masolo ebetamaka la commission ad hoc montant moko forfaitaire oyo eponamaka ezalaka bongo ya $2000 à chacun bino moko boyoka ba bénéficiaire ndenge baza kobetisa mbonda. Je suis venu percevoir mon argent d'indemnisation. Je remercie le ministre de la Justice Constant Moutamba pour son implication. On pensait que c'était un rêve, mais aujourd'hui c'est une réalité. Je viens de recevoir mes $2000. Processus oyo ezakaka ko continuer grâce à vision ya coordonnateur oyo azakuna na ba effort ya ministre ya justice et garde des sceaux mwana boka Constant Moutamba. Avec le ministre Constant, ministre d'État Constant Moutamba, vraiment nous a octroyé ce qu'on ne savait pas et ce qu'on n'espérait jamais. La nyonso coordination générale a déterminé ya ko continuer processus oyo ya ko indemniser ba victime surtout ba oyo ba dossier la bango eza malamu. Frivao aza pe ko recruter ba enquêteur na cadre exécution ya opération ya certification de victimes. Bondi melangai ke processus oyo eza cheval de bataille la coordination ad intérim ya Frivao yango pe biso. Tobetisika kambonda. Ndeko ya Congo papa mama elege tangu esi ebelemi yo moto oyo ozali kolala la pongi lamuka po omona misala kitoko Fondation Jonathan Sangu aza kosala à travers ba service na ebele oyo eza na kati ya fondation yebake na Fondation Jonathan Sangu à travers FJS devise na 500 francs ya pamba par jour et kosala ke na suka ya mvula yona libota na yo mobimba bolia bomela pebo fete kitoko tala ba oyo ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sangu ba fetaki kitoko mvula oyo euti kosila nde biso ba mama to sepelaki to sadere na kati to komi ko pesa mbongo chaque jour nde moto na moto ndenge ya sepelaki ko pesa avantage nange ezali parce que na musala nanga ezo sala mo makambo ebele mutu omona kake biloko eza mibale misatu na mesa biloko mukebo eme na sima nango makambo ebombama ya mwami réunion oyo ya fondation pona mona baninga nde bakotaki basali bazwi biloko ya ngai pe na bakinga pe fona meka na pe na kote yango na koti nde namoni ekende bien ebongo na cadre ya baformation wana kutu lala na yo pongi ya babebe po ba formation eza ebele lokola make-up
na misala ya ndenge na ndenge na oyo etali kozwa mosolo pona yo moto ya mombongo ndimela ngai ke soki kaka okoti kuna nyonso ekozala. Je vous informe que soki yo telemi te mosusu aza te biso nde toya bana ya Congo yo na nga tokosala ke tozala bien. Tango tolobaki na projet FJS devise kuna tolobaki bongisa bonane ya bana pona yo mutu ya tembe yaka le 24 décembre ya même année au tozali yaka yo moko omona bimona meso ekosala yo bien pona kozwa bango ndimela ngai ndeko ya Congo benga bango kaka na ba numéro oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na idéologie na Fondation Jonathan Sangu pona nyonso ya social yebake oza mobimba. Fondation Jonathan Sangu yonde mosungi ya peuple congolais. Fondation Jonathan Sangu congolais andimi yo avec impact na idéologie yebake misala na yo emonani. Ndeko ya Congo boyebake Conseil supérieur ya Cour des comptes dans la session extraordinaire masolo ya première session ya Assemblée générale ya Institution supérieure de contrôle des finances publiques oyo ya République démocratique du Congo ezalaki présidé mokolo ya lundi le 7 octobre na Fleuve Congo Hotel na chef de l'État magistrat suprême Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na suka ya article 41 ya loi organique. Le Conseil supérieur de la Cour des comptes na organe ya gestion de la carrière ya ba magistrat ya cour oyo ba organisaka ba recrutement ba élaboraka ba proposition ya ba promotion na ya ba oyo ba kokende retraite ya ba démission ya ba relève anticipée ya ba fonction pe ya ba rééducation ya ba magistrat na yango esengeli bondimela ngai ke le Conseil supérieur ba organisaki session oyo extraordinaire ezalaki convoqué na premier président de la Cour des comptes. Ba question ya ordre du jour ezalaki bongo recrutement ya ba magistrat ya Cour des comptes, célébration ya départ ya ba magistrat oyo baza kokota retraite, ba magistrat oyo pe bakokisi âge ya kokende retraite na promotion ya ba magistrat. Boyebake Cour des comptes eza kotambola la premier président Munganga oyo apesi ba merci epai ya le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge andimi ko réhabilité cour oyo depuis akoma la magistrature suprême. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, magistrat suprême, avec l'expression de mes hommages réitérés. C'est aussi l'occasion pour moi de réitérer ma gratitude à votre Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, magistrat suprême, qui a effectivement, dans le train de cette réforme, réhabilité la Cour des comptes. En effet, c'est sous votre règne que la Cour des comptes de la République démocratique du Congo a commencé à marquer de points sur l'échiquier national en organisant sa première audience solennelle de rentrée judiciaire tenue en 2023, ses premières audiences juridictionnelles avec à la clé son tout premier arrêt depuis 1987 et aujourd'hui sa toute première assemblée générale du Conseil supérieur de la Cour des comptes, cet important organe chargé de la gestion de la carrière des magistrats. Tout le monde scande à la Cour des comptes qu'il fallait que Fatih Béton vienne un jour pour que la Cour des comptes commence à vivre ces événements hautement mémorables et riches en couleurs. Bondi Melangai que Cour des comptes a s'engagé pour la colonne de la mission. Il y a contrôle de la gestion des finances à l'État. Il y a combattre la corruption. Na ba anti-valeur nyonso. Yango pe biso. Tobetisika Kambonda. Mwana ya Congo, boyebake, service national azali kosala kaka, ba démonstration moko oyo ezako kamwisa batu. Bana oyo bazalaka bakuluna, ba koma lelo oyo utile la société, baza kosala, ba action ya kitoko lokola, kopesa ba bana ba école, na ba institut supérieur, tout oyo ba frappé encore fort po, na ba bureau ya ba bourgmestre donc, na ba commune ya ville province ya Kinshasa. Chaque commune aza kozwa 10 armoires, 20 mesa, na bakisi, na salon, et pesami déjà, et pas y a 15 bourgmestres, y a ville province ya Kinshasa.
nyonso esalemaki na présence ya VPM ya intérieur mwana mboka Jacquemel Chabani oyo asepeli pe na ba effort oyo emonani na service national ndenge esali encadrement ya ba jeune oyo bazalaka bakuluna miibi melelo bakomi ba bâtisseur de la nation. Il a cru qu'il était possible de faire de cette jeunesse une jeunesse utile, la transformer, la rendre utile à notre société. Le service national a produit des bâtisseurs qui réalisent dans la construction, dans l'agriculture et dans les ameublements. Nyonso oyo ndekolanga ezakaka ba vision le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po ba action ya boye esalemo ba institution pe mingi ya mboka en tout cas bon dibelanga ike ba conseiller ya bango kaka ndenge chef ya service national abeteli yango mbonda. Meubles qui sont une dotation du chef de l'État et commandant suprême des forces armées, de la police nationale ainsi que du service national pour permettre au bureau des communes d'être quand même dans de bonnes conditions de travail. C'est un premier geste qui va dans le sens d'équiper les différents bureaux de l'administration en meubles et que très prochainement, des activités, des dotations vraiment de très grande envergure vont avoir lieu dans plusieurs administrations de la ville de Kinshasa. Et bongo, ba bourgmestre oyo, baza ba bénéficiaire, ba lo bate po bazwa zéro. Bana Congo Kinshasa, bana Congo Brazzaville, yo mutu olingaka ba activité na yo eye bana na mokili mobimba. Mbonda ekolo agence epesi bino opportunité ya kosalela bino ba reportage ya kafu kafu. Ezala activité politique, socio-culturelle, économique, religion, sport, conférence. Awa na mbonda ekolo agence ezosalema avec professionnalisme pe eza na prix moko très abordable. Esuki wana te endeko na ngai keba na ba reporter ya muyibi oyo bayaka kozwa ba image pe elekaka nango na télévision te kasi awa na mbonda ekolo agence nyonso ya filmage, modération, réalisation, photoshooting ezosalema avec un partenaire idéologie parce que awa tokanga masolo pena oyo etali image yebake okozwa yango pe ata na format ya YouTube. Olingi oyeba bisika tozali benga biso na plus 243 89 81 81 097 na bandeli lisusu na plus 243 89 81 81 097 na mbonda ekolo agence nyonso ya reportage ezosalema kitoko avec professionnalisme et yokanio. Kabiana so toki na station bo ateka biso photo finambongo. Kabia pe kitine ya kiti ya malonga te. De photo finambongo photo zo kabiana. Kabiana na me kiti mais kozona comme na passe. Ateka te. So e ka be ateka te avant telo kabia fo fina. De so fini de watchela te. Ce qu'on na transport normal ni. Le dossier que transport moyen qui desate. Nzela eza bien te. Nzela ezaka moko. Nzela ezaka mibale misatu 4 pour faciliter transport ekita. Okita carburant mais nzela eza bien te. Soki bokasa kuna nzela eza te. Oleka nzela nini? Onga na oyebisa ministre ezaka ke carburant veut qui va un temps normal. C'est un temps normal va biso pe to transport to okita. Les micho moyen to quitter transport et ça défi que carburant ne vandité. Kiti. So fongo banzela net gesa nini ekiti. So nzela fongo mité. Ata carburant kiti. O ça le côté. Mbote bankolo. Mbote kieno bankolo, mbote biaka bankolo, lobola baka mafunda. Mbote na bino bisika bonso bozwami ezangaye le coutumier suprême, le coutumier de la nation Mala Ibrahim Shams Baplan. Nazali moko ya ba coutumier oyo bankoko batindi pona service na bino bantu. C'est-à-dire ba makambo nyonso to ba problème nyonso oyo batu bazana yango, problème ozana yango ya kimosuni
to problème oza nango ya molimo nde yango bankoko batindi ngai na ya awa pona ya kotalisa bino ba problème nyonso oyo bino bozana yango nde na ba kopesila bino yango solution lokola bat o bazana problème itali mosolo ya finance ba ope bazana ba problème na bandaku na bango ya bolingo mabala tozo ba kosungela batu basi to mibali ko yeba kosunga bango pona mabala. Et puis mosala ba o bazana posa ko luka mosala to ba o bazana posa ya promotion ne toujours ba ko sungela ngo batu ba musu bazana ba masque de vieillesse ba o bazana posa ya bankodia to ba ko sunga bango na yango ba o bazana posa ya ba domination oza la pasteur ono so bazana kati ya art ba o basala ka art ko pesa bango succès ba koma na ba niveau o bango balingi tozali ko pesa solution na pouvoir ancestral. Quelle que soit grandeur, il y a problème to likambo oyo ozana yango soki o contacter biso bakoko bakopesa yo solution soki ozuli baku ya kolanda ngai o contacter nga na numéro nyonso ezawana na barre d'écran tant o contacter nga okoyeba kozwa solution ya makambo oyo ozana yango ezalaki ya bino le coutumier Mala Ibrahim Shams autrement dit ba plan matondo na bino na ndenge bozui occasion ya kolanda ngai mais c'est plus cher les poissons qui cher c'est cher poisson ça cher moi bon ça qui mais les autres sont assez parce que le plus cher biso toza ba peuple congolais papa na biso oyo aza bokonzi mboka aza biso aza po asunga peuple congolais to po biso to susfa kaka nzela ya malamu ezate surtout na route mokali na biso soko okoti libulu munene eza na muta osunga biso azate eza kaka na kata kolala fulu boye na wenze kolia pasi bana bekoli leta baatanga te baokende baobenga na bango baetudia bazokotela baona bekoli baolanda baprofesseur bali kotangisa te bazozongisa bana vile kisaka tokokansu te eleki cher na cher transport nakoza na 10 000 banga wana koma tizana 10 000 wana nakozongela yango te transport ezosila ndenge oyoki 300 3000 bademi mpe bademi terrain donc bino tovotaki papa tosepelaki po bakitila biso dola bakitila mpe kolia ezala kitoko toyoki essence ekiti po biso kolia mokoni botelemela biloko ya kolia ekita mpe biso mpe tolia bien topangisa mpe bana tozokoka te kaye lelo ezalaka kaye kosombako 3000 kaye osomba 4000 lelo kaye komi 9000 kaye moko 12 bon soki oza na bana 10 na ndako fo somba kombie mpo bana wana batana fo toke lelo kura mosusu lelo toke kura mosusu tozokoka te tolembi toyembe tokosuka wapi na bana tokoka te leta talela biso makambo oyo essence ekiti no dola ezokita te biloko nyonso ezaka tani tokosufrir toza na bana baotanga ndenge nini tozokoka te. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après. Le journalisme, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Nekolanga Congo, tomonaka kaka bandako ya matisi o mingi babengaka ndako ya ndele toyebaka te nini batongaka yango. Bonda ekolo magasin d'actualité débat etambola ki na village ki Kapa oyo est dans le territoire ya Bagata la province ya Kwilu tokenaki ko découvrir bino moko boyoka nini ba fabrique ka bandako oyo ndele avec impact na idéologie et surtout que ebimisaka pe ba mabota ebele kati ya bandako oyo Monsieur Guilain na sana basi mibale na bana mine to pikoli esobe le yango totiaka ka liboye pona kozalela kaka 2 mois 3 mois nako pikole sobe nako kata bambanzi donc ba risque kaka anga moko parce que ndako libose kufi yango na osala susa mibale bisombo na ekolo tolakisi bino kaka ndenge nini basaka bandaka ndelo bondi malanga ke ba mabota pe koto ebele batangaka ba vivraka kaka la bandaku oyo bakokola kitoko avec impact na idéologie pe mingi
okomona bango éducation kitoko koleka oyo azokola ba immeuble biloko boy et ça le kitoko yango pe biso tobetisika mbonda. Période na période ezalaka na biloko nango toyebi ke ba période de ba manga, ba période de ba avocat, to benga ngo période de ba fruits et bimaka ndenge na ndenge. Malgré mingi ba ki para ko utiliser biloko wana te ba bossa rapport congolais a mesala na ekaka kolia fufu surtout quinoa vraiment en particulier. Mais na mikolo oyo ezali période de ba mbinzo ezali ko bimala kata ba zamba na ba mboka ezali ko ya ndenge na ndenge ba mbinzo ba makelele obo ezali ko mona oyo mais et comment difficile au mona congolais aso ma mbinzo to alia makelele c'est comme si importance nango e banaka te. Mais to la bama bateka yango ndenge nini babetsaki mbonda liboso ya caméra na biso. Makele oyo ezota plata bateke makele oyo eza bien na kolia eleka ta kutu musuni mais to pouvoir pas la kolia pour eza biloko période na mbula mako eza mbala mako eza te ya mikolo nyonso yango to pouvoir pour la kolia yango conseil na kopesa ba pona makele ba lia kango pour eza biloko période eza nini eza formalité eza biloko bokoko. Tokosenga na bakinois to pe bakinoise en particulier boye baka valeur ya biloko oyo la tango ebimaka parce que ezali mingi ba bio to yebi ke mingi 80% biloko liaka et utaka na libane ya mboka entre autres ba bipanzi bambanga basoso ba mabundu ba Thomson mais oyo ezali vraiment naturel et c'est réalité comme la période nango kosombaka yango koliaka yango parce que ezali ko contribuer na ba santé la biso batu biso awa to betisika mbonda. Mona Congo, en tout cas, bon dimelanga keso kei na changu la commune Kimbaseke mikolo oyo, ba miibi, ba tomoki mabepe, la police, en tout cas, avec beaucoup de professionnalisme, ba kaniko sili sabango botala lokola a. Na souciet ya bimi oyo, ezali sur avenue Indépendance, la route Mokali, na commune Kimbaseke, ba tia maboko, na moibi oyo, en tout cas, kobuka bandaku, koiba, kobotola, koviole, nyonso ezaka vraiment ba domaine na mais tout oyo akoyi na filiale la police binomoko boyo kanenge ni monda ebetamaki bandeko oyo eza fayi oyo tuna eza bana oyo baza kobebisa mabele secteur na biso kobotola koterroriser population lobi babenga biso na 4h du matin akoti na ndako moko bake kobuka yango bazwi babiloko na bango ba TV à part ça eza bano bazobotola ba téléphone bazosala bazobebisa population nde lobi tokite sur le terrain totie bango maboko oyo eza fayi oyo ezali tuna donc bano bazobebisa mabele na biso na Kimbaseke 3 na mabele oyo ya commandant major Visa. Ah oui, toko senga kaka na la police en tout cas bon continuer comme ça la musala kitoko avec impact na idéologie po population ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba vivre na kimia yango pe biso tobetisika kambonda. Ndeko ya Congo, boye bake mingi bamatanga tokendaka okomona babengi DJ po ako kontrole baka musique mais mingi baba DJ et comme ba kopu na babola bamatanga abala ko bokaka ba tout même ba membre ba famille te po ba pesaka ba mbongo mais ba famille misusu et pesaka ba kanda et surtout que ceux qui va yebike mbongo e kaboni mais e ko de cotisation te kaka nenge iso oyo eza koloba ba beti DJ na matanga ko batandi na salle un temps na marque na ye prêtre moko a commis yokaye. Pessi, bon signal le DJ, prêtre de Castro a commis déjà. Tellement que les prêtres de Castro allaient là koyebana, yewana na matanga batu ayeko sa batapage. Les DGP à Boukalagate, malgré tout, Abelali de Castro à Kota, Tala Bazi Bundenge, Azakoboga Mosolondenge Mabe. Yeyo assi a commis de Castro, prêtre de prêtre. Tellement que de Castro a pensé les DJ Mongo, DJ Azimongo, la Negamoga facilité, et Pessi famille Kandala Passi, Binomoga Boyoka. Moko la famille Atuni. Pessi, c'est pour moi Azalinani. La liboto de Ebietan. Oh DJ, pesa mort à Pessi yo. Comment la famille a tiki rien? Kakayo. Et comme une tellement que DGP Moutou Makasi n'a pas sabinoté famille et Tomoki parce que DJ m'a plein les DJ azangaba argument n'a pas sabinoté comme reversé wana les DJ azu souka la fois pépé famille n'enga liboma un tel petit weekend dépa et pas les coco tiri bino moko bolanda.
omoni vetiri na matanga ya bato yo DJ oye kopi ya kobwaka ayaya yabaye toteika ya ba DJ boye baraketa bokene ba matanga ya bato keba na mabanga les prêtres la famille bayebi ete famille mingi baza na besoin ya mbongo bakuna libota na bango bino pe bosa ba voter na matanga ya malame bongaka contribuer sika bandeko bakufeli po e permettre ke ba obsèque eleka kitoko ke okabela ba DJ ba mbongo tandenge nini esukeli mabe yango biso topesika conseil pe tobetika kambonda